libala allez bato bake komela masanga bake kobie na babar bien na boîte de nuit wana ezali soni epai babasi motu mbangu pate bato babunda bato baswana ezali soni bato batonganaka ezali soni pamba te ezali mosala na biso te donc ngai nalobi bino bozali ako bato mbangisi donc bolungula makambo mapays bino bolunguli obien batribu obien makambo wana tolungula yango ezali ya biso te epuis ndenge nakokaka soko nsima na libala ale bato bake komela masanga bake kobie na babar obien na boîte de nuit wana ezali soni biso kokosala makambo ndenge wana te ezali likambo na biso te wana biso tosekisi libala tokei esika na biso tosala fete na biso ndenge kosalama mais ezali te nde tokanda na basika wana ezali ya soni biso tokɔtaka te epuis mokolo mosusu natalaki na kasete oyo pamba pokulu toyaki awa pamba te apesanga kasete wana naza na yango mpe meme awa na poto namonaki ta bozalaki na ndako ya nzambe bozali soko moto aye nsima ozala kopesanaka mwa babisi ndenge wana eza malamu te na kati na ndako ya nzambe bopesana mbote na ndako ya nzambe ezali malamu te pamba te namoni yango na kasete yango wana soko ye nsima okotani moninga wana boyembaka na ye likambo te pamba te bosi bokontinue te na kati na ndako ya nzambe bopesana mbote te ezali mabe epuis bamama mwana mwasi nyonso tu okoti na kati na ndako ya nzambe ndenge bolatili bomosware na bino bolatilaka yango ndenge wana pamba te ezali tellement important na kati na mokano matata nzambe ekumami mpenza kitoko mwana mwasi soko akoti na ndako ya nzambe ati mwa eloko awa partout mosusu ezali ouverte pardon alors wana ezali malamu te mokano ma nzambe mpenza molubi wana ngai mwana mobali soko nakoti na kati na nzambe na ekoti na bebisi otali donc la différence ezali esika wana na mokano matata nzambe mpenza soko otali yango ezali kaka kuna mwana mwasi nyonso tu il faut azala moto na ye abombi suki pamba te nzambe abongisi bino ndenge wana surtout bino babama ndumba bato bakobikulela biso nazala kojila etikali moke bokosala mosala wana tikanano na jonga na isasa pate totinda bato oyo bakoya kosalisa bino soare nako mwana makambo bakobima na pai na bino pamba te ezali normal na kisasa mwana na ngai azala kotelefona ngai sikasika wa vraiment esengo natina nini esengo pamba te bana na biso babandi kopesaka makambo moko ya somo tozalaka koyiba te na makambo ndenge wana moko kosalama bato bafongwani miso bamoni ete solo malamu nde tolanda papa nsima kimbangu sikasika wa okutala ndenge bakimbangisi bakumi na kisasa rien que le 17 juin dernier ezalaki mokolo wa dimanche toyombaka 4608 personnes na mbala moko na brazzaville kozalaka mwa mpasi pate bakuma na 800 personnes ekozalaka mpasi kasi cette fois-ci eh bien ndenge vayambi bato pas na soirée spirituelle c'est vraiment incroyable mais vrai donc nazala kotinda bino bato misato bakoya kosalisa bino soirée te po kosepela l'essentiel soyez correct soyez vraiment certain ou bien certain et que nzambe afunguli miso na ye epai na biso soko bato baza koyoka jwa bozala kodéranger makelele kuna balingi bato balingi bino te ezali surprise te pamba te likambo wana ezali na ntina moko ya ndenge mosusu donc ngai nalingi bamama ndumba bozala très proche de Dieu parce que les relations na bino ezali na nzambe na bino ezali ndenge mosusu bana mobali bakobota ngumba bana mobali mpe bakokobikola pamba te nasi namoni yango bato oyo bakozwaka nzembo bato bakozwaka nzembo bazala ewa mosusu wa ezali kilo moko monene souvent bato wana bakozwaka nzembo bazali plus tante ke n'importe
bozali na batentation koleka. Pourquoi? Parce que baangeli oyo bakopesaka bino nzembo ntango bakei kaka satana mpe aye abongisi oyo aye po ate atungisa yo okoya yango na esika wana nde eza na bino mokumbo moko kosekana na yango te. Donc na esika nyonso to ozali yeba malamu ete angeli na bino azali kasi mokili satana mpe akote azali mpona nini akwesa yo alungola yo eloko wana communication spirituelle bato ebele nzambe akoni surtout bino bato baza na putu pamba te nalobaki yango na Bruxelles soko mutu azala yango na kati na France awa lisengo nyonso lizali bovanda bino pa bovanda lisengo nyonso tu lizali okamati likambo ya tata Simon Kimbangu vraiment toi aussi mibeko ozali plus proche de Dieu que moi qui suis à Kinshasa. Parce que quand on a Kinshasa, nous avons moins de tentations et que vous, nous allez avoir la carte. Ce que nous avons on a par exemple na Mayombe ou bien na Bandundu ou bien n'importe où, nous avons Kimbangis. Et il y a ça qui est admiré, pas maté, et c'est qu'il y a voix de pierre, bayi bazali. Kasi, n'a pas admiré mingi muto azala Kinshasa, azali comme Kimbangis, c'est convaincu, azala kolandaka. Nakanisi approche na ina tata nzambe ezali tellement certain pamba te ye azali na kubunda okenda wana okay kukuta makambo baza kusala kawana oyo elingi yote elingi de ngoma na yote elingi nzambe te banata wana au bandi kudite baza koleka ho kakuna makambo za koleka kuna maza kusala makuna batondenge baza kuluba ebita mususu soko zana resistance peza na kata kutima na yote okoko kuna obebisi lokana yo kasi moto yo soko alobi ngana boy à côté de moi tata Simon Kimbangu vraiment il a beaucoup de mérite particulièrement vous autres qui êtes ici en Europe bino bato zali awa soko zali vraiment un vrai kimbangiste vous vous conduisez convenablement soko fukami kaka osenge na nzambe papa zali côté na bino ngai na ligne de relation na bidu ezala tellement serré na ye pamba te bozali bato bako défendre cause na ye natangisaka baninga na bino balekaki awa mokana batata nzambe bondimi nde bosalela mibeko me tata nzambe ndenge nyango moko kosalama. Eh bien solo bobunda etumba vous avez beaucoup de problèmes ya mosala problème ya ndako problème ya mikada makambo misatu maza kutungusa bino awa kaka te meme na Suisse sika ngana fwandi meme na Bruxelles na kuti yango ba oyo na yo kuyamba badungwe na swate na Angleterre bele problème wana ba oyo bazo kulungana na Allemagne oyo na kutani ba oyo balungwe na IRSS oyo ba kutani bango yo sebele makambo misatu oyo mena tina nini bobu sanate pas de niveau invité, pas de ah, ma voisine m'a télé déjà message la police ah, qu'on a dans le pangwana, ma fourni maman yo ah, taranano, qu'on a nanda kwa maman wana makele le président du soumaya pour la lampangi zalite, c'est pour ça la bouton va ça la makele ah, wana mo du batu du batu kujen bata donc bisoli na makamandi wana donc wana pana nini il y a quelque chose qui ne va pas. Et si vous avez un bon là, si vous avez une musique, vous avez des dérangements. Mais si vous avez une musique, vous avez des dérangements. Parce que vous avez un dérangement. Donc, si vous avez le milieu de Bozali, na Mukumba, Zambia Pesibino. Mukumba ou Zambia Pesibino, Malamunde, Bobatilango, Botamula na solo, ndenge mwana papa Simon Kimbangu kotambola. Ngai ka katende mutana botam papa Simon Kimbangu. Yo lokola ondimiye, ozali mwana na ye. Pamba te nzambe akongo ko bogisela yo ngana jwa kanzembo te kasi ba mama bango ba jwa kanzembo mpa nini ye papa Simon Kimbangu ya kupesa mzembo na fanya ngaji donc oteli donc soko mi bumi malabu okoko sala misala oyo e papa ko malongo asalaka okoko le kamne ngai pamba te nzambe tango tokoyaka wana kati na mukili nzambe akopesa ka moko na iloko na ye
bamususu bazwi mitano bamususu misatu bamususu moko na mukana manzamu yango ne komama donc esika wana bamama na batata solo botambola na bolingo moko kosakana te botambola na mibeko na monoko te kasi na kati ya mutima na bio pamba te ezali mutu moko te azwaki obligation po te na tata simoki mbango kasi moko azwaki appel na ye même soko mobile na ye ngai mutu amemaka na ngumba wana mwasi na ngai mutu amemaka na ngumba wana pamba te liboso omonaki bolingo na mobile na yo yango na nde olandi ye ebo kumpio na ndako bovanda na bino pe ezali bokasani mais soko mozalaki bino mibale komela masanga ebe ntango mosusu nde bandako na bino pe ezali désordre mais vous allez vous supporter pamba te ondimaki yango ntango mosusu ye mwasi na ngai moto amemaka na ngumba wana ezalaka na ngai fierté soko namoni ete mwana mwasi azwamaka na mobali mais mwana mwasi alobi soko olingi ngai ye solo kutungusa ngai te ngai na kolanda tata simoki mbangu tilwa jiba malamu nde ngai nazali kimbangisela ko kubongwa na ndenge mosusu te ebe ntango mosusu mobali akutungusa yo kasi à la fin de fin akomona nde solo bazali kosalaka mosala kitoko banda ntango wana batikili yo nzela ale yo mpe moke na bojale na yo mobali mpe alandi yo ezali fiere ezali fierté moko monene na ngai soko namoni mwana mwasi abundi etumba alongi mobali na ye obie mwana mobali amemi mwasi na ye obie mwana mobali pardon mwana mwasi amemi mobali na ye wana c'est-à-dire makambo mibale wana ezalaki très fier yango wana bobunda etumba sino ndenge na sina lobi oyo volonté bino bozwi po ate bokokolanda papa simoki mbangu solo ezali kambo moko très compliqué mais bobundi etumba bokomi esika elaka donc esika wana nasengi na bino ete angolais azala te zaïrois azala te ou bien congolais azala te bien zambien bien gabonais ou bien togolais etc partout tozali na bato ngumba tozala na distinction te wana tomiyiba kaka ete biso tolati awa tozali bakimbangisi donc totambola ndenge papa simoki mbangu asengi mingi tokomiyibaka te sikasikawa soko ale ngai nazali kotambola na nzela ntango nazali kotambola na nzela ndenge bolati lambo oyo kitoko oyo olati ndenge nini nga nazali mokolo lingumba nini wana ntango okoloba na ye akosenga po ate olimbolela ye nini wana ntango ozali kolimbolela ye wakutala ndenge nini boni doctrine na bino eboni mpe reglement na kati lingumba olobi ntango mosusu alobi ya solo yo mwana mwasi kitoko boyo yo mwana mobali kitoko boyo okotele lingumba mpasi wana no wi ntango mosusu akomeka yo pati atante yo ntango mosusu akomeka pati atante yo kasi soki amoni de résistance na yo ezali akoloba solo tika tolanda moto oyo non mais c'est ici c'est fini tika tolanda moto oyo babandi kolandaka yo zala sincère pamba te soko bazali kodécouvrir yo te plus tard yo moko makambo ye aboyaki yango na bandi kotina ye lisusu ntango aya kotala mais quelle déception alors ntango wana yo moto kofingama te ndenge boyembaki nzembo lobi ete papa babengi moyibi anayibaka eloko moto te bobanga na bino te nakokokungokisa bino soni te ndenge nalobaki lobi soko ezalaka bene makambo wana ayeya nga nasina nakokenda na likolo vraiment directement soko baobile papa esi akufi na ye pe bato oyo bokitana bongo bato wana bakobengaka ngai moyibi na se na libulaki bino likambo wana donc ngai bato wana bakobengaka ngai moyibi na se na libulaki bino likambo wana donc ngai nazali na likambo te nakozalaka mpe likambo na motu te nakofinga mwana moke te mokolo te okenda mpe na ndako ya bato te kasi bato babengi nga moyibi bobanga te ngai nakowokisa bino soni te ebini mpia
bopesa la kana tata biso pete ko se solite ngai na kusepela mingi pamba te point de rencontre na biso ekumi peni bino bozali awa solo la lumière soko bomemi molili nakanisi kozala soni donc mutu na mutu akamata mwinda na ye akamata mpe clairon abeta clairon na ye mpoate soko beti clairon ale bato baoki clairon wana balandi yo donc ozala mwinda kamata clairon yo tia na mabeko c'est-à-dire bolingo mibeko misala tangilanga nano kamata tanzambe oyo nalubi ete mokolo mosusu ozala kotambolaka na nzela yo yibi na yo te yo timbangisi ozala kotambola na nzela bato wana bakoluka nzambe ntango koya bakoluka nzambe lokola biloko kolia kasi moyen ya kondima yango ezali te soko okei na golf ntango oyo esika na Irak bato wana balongo na Irak batiki bamilliard kasi bakimi liwa bato ya ndenge wana soko bamona ndeko bunduki yango badinde kubeta bango kasi moyen ezali te babeta bango sikasikawa bato wana bakolelaka be na nzambe esalisa ngai soko bamona ete tikanga na kamata yo na mema yo kana kububa yo sika nakane na ndenge na bolongo nzambe nakanisi bato wana bakozala mingi bakomipesa kasi tango pamba te makambo na bango nyonso ezali kitoko baza koluka na bango nzambe te kasi na ntango wana tokozala vraiment na soif ya koluka nzambe na soif ndenge tokolukaka biloko ya kolia ube mai soif wana ekozala alors yo bakokutana na yo bakobangibi ete yo ozalaki mbangisi donc ozalaka penepene na nzambe ube okozalaka na mboka oyo ebengami Yerusalemi mokolo wana ntango soko ozalaka na ye na solo te bato wana bakoboma yo yo olati elamba kitoko ebongo totali yo meme biso wapi biso kanisa ndeko na komema biso na mboka na bino na Yerusalemi pamba te nzambe azalaka na Yerusalemi kamata tata nzambe kuna na Zakari 8 Zacharie 8, verset 20 à 23. L'Ancien Testament. Ainsi parle l'Éternel des armées. Il viendra encore des peuples et des habitants d'un grand nombre de villes. Les habitants d'une ville iront alors en disant: allons implorer l'Éternel et chercher l'Éternel des armées. Nous irons aussi. Et beaucoup de peuples et de nombreuses nations viendront chercher l'Éternel des armées à Jérusalem et implorer l'Éternel. Ainsi parle l'Éternel des armées. En ces jours-là, 10 hommes de toutes les langues des nations saisiront un juif par les pans de son vêtement et diront: nous irons avec vous, car nous avons appris que Dieu est avec nous. De Kamboyango, ils allaient compliquer. Je ne sais pas si vont saisir l'importance de Kamboala. 10 personnes de différentes langues. Français, l'anglais, l'espagnol, le polonais, l'italien, etc. Maman, ça pour nous caca ici comme Jérusalem. Maman, ils sont là pour qui va cambanger pour nous caca. C'est quand c'est comme un monde. Yo, quand il était dans ces îles, pardon, le bétaguette. Maman, ça pour qui va cambanger, tant que vous va coûter yo là tout vert blanc. Tant que nous va marquer pour les juifs, quand c'est tant que nous va marquer pour les juifs.
Quand tu calcules l'importance de la mission, 10 personnes de différentes langues, donc de nationalités différentes. Maintenant, mon yo ça le cocodac. Tangwana baguyo subakuya. Kagine là-bas. Ban cercle yo déjà. Yo kay wapi. Ah, ngana kay na Jérusalem. Eh bien, yo ko kay na biso pa metete woki sangwete nzambe akuzala kafuna. Sangwana ezala ke ba juif. Tangwe kuzala banani? Ya nani? Tambu susu bokumana ngai papa azana de kamokulu bate ya wana lubile biso yango. Zala persuadé kadi kamboyo kusala manabino. La takaka. Tango de soko remu oyo nzambe aza ku préparer eye. Na ibite ndenge to kuluka nzira. To kugemi na wapi. Donc tango ne kusala de susu ba vif te ba kutani na vif kasema ici qu'on a beaucoup remplacé Mokimbagiz. Le dernier verset là. Ainsi parle l'Éternel des armées en ces jours-là. 10 hommes de toutes les langues des nations saisiront un kimbangiste par les pans de son vêtement et diront: nous irons avec vous, car nous avons appris que Dieu est avec vous. Vraiment, soko nazalaka na bolingo te soko nazalaka na mibeko te soko na kosalaka misala ya tata te wana ekozala na ngai soni pamba te bato wana soko olobi te ngai nabongisi nzela babomi yo pamba te yo ozali moto mabe donc mokolo wana ezala mpasi tangela biso na mibeko pardon na psaume 119 okotanga kaka verset oyo bato psaume 119. Psaume 119, verset 30. Jusqu'à continuer. Jusqu'à ce qu'on a arrêté. Je choisis la voie de la vérité. Qui parle? C'est nous. Qui? Ah, ok. Chacun de vous parle. Allez-y. J'ai choisi la voie de la vérité. Je place tes lois sous mes yeux. Je m'attache à tes préceptes. Éternel, ne me rends point confit. Je cours dans la voie de tes commandements, car tu élargis mon cœur. Enseigne-moi, l'Éternel, la voie de tes statuts. Merci beaucoup. Là, ce sont les moyens de vous adresser à Dieu. Même si vous avez des problèmes, adressez-vous à Dieu. Simplement en utilisant. C'est-à-dire, si j'ai choisi la fin là, ce n'est pas pour rien. Ou bien 30. Parce que je pense que c'est le cantique où il y a plus de versets. C'est vraiment énorme. Mais j'ai choisi ça, ce n'est que pour vous faire comprendre les rôles que vous devez jouer au milieu de votre entourage. Faites attention, priez beaucoup et moi je suis à côté de vous pour vous aider. Le problème que vous avez, n'avez qu'à crier après Papa Simon vous visitera. Si, si. C'est nous banana beaucoup de gens. Donc, c'est Kawana. Tokoman Naka Lobby Nanda Kwanzambe. Na éviter ce que va l'accepter ici Kawana. Tu vas le savoir. Ma petite adresse. Ah, ma petite adresse, hein. Madame de tous à la temps, hein. Voilà. Moi, il y a pas de problème de boyer baisalité. Pas de tout respecter. Batongan. Quand ma maman est vraiment silky. Donc, parce que son d'accord, il y a un peu de baninga, il y a un système pas maté, des guanes à galérer. Puis c'est singoté. Allez, t'as bon là. Tatan Zambé, on connaît Jésus et nous sommes Kita. Kita na mwana moko azaliawa. Late molatu oya petwa. Oyo kobongisela ye manso mazani impusa. Makama mikanda, makama misala, makama isika kulala. Makama misato oyo ezana bango passe. Kasi mutu ba kokupesa ngudi sadi sanzali tebeleyo. Yango ngana pesa bango na boko na nzamina ngai doko kusamikana na bango. Yo mutu yake na bango sikasika vandu kutunga mema moko na ndako na ndenga yela na kimia na kumu na tata mwana pe musantu. Amen.
Bon, je vais vous donner à chacun. Ngai la senga ka yo pesa mo mo ke mpate ngara ya. Ça tu fais jouer ngai kasi.